Allô, allô. Allô, allô. Bah, tata, maman, va te co. Bande quoi, Congo m'fa, Congo m'avoula. Bande quoi, ya Congo m'fa, Congo m'avoula. Awa, tozo, pe, sabino, va sangwa, va diaspora. Bande quoi, ya Congo m'fa, Congo m'avoula, Congo m'gele. Kuna na mbanza Congo. Kuna na Angola, kuna na Luango. Tozo yebisa bino makambo oyo zo leka na kati ba diaspora. Paso makambo oyo bino na Congo bozo vivre kuna ya ba bebe noir. Bino oza concentre na makambo na bino oyo ba bebe noir kuna. Me biso awa pe na kati ba diaspora, tozo ali pe concentre na makambo oyo boye. Enseignant au babengi en lem à lem à bankou à quoi bwanga monene li kundu e bimin en polele bimin en poisson mokil mobimbe moni à lem à bankou à quoi bwanga monene a infiltré ba sapeur société ya ba ambianceur. Donc awa siko à lem à bankou a yébindé ni a wosalate. Mena ndenge ya kweyi bwanga wana sikoyo baninga oyo bazalaki na ye bakomi koloba moko moko moko. Donc makambo nyonso ekomi sikoyo polele ebimi sikoyo polele nyonso tu na mpwasa ebimi nyonso tu na mpwasa. Maintenant baninga na ye bakomi sikoyo koya kolelela sikoyo epa ministère de la SAP ke ba pardonne Alain Mabankou. Ministère de la SAP alobi ngoto Nga nazali gardien du temple. Bino so mone pa wapi. Ba pardonne ke moto par procuration. Ba kongole ya Braza. Ba ndeko ya RDC. Awe ye moto, awe ye moto ye ndongo. Ba ndoki, ba ndoki. Ba ndoki ba bimi na polele, ba bimi na mpwasa. Ba ndoki ba bimi na polele, ba bimi na mpwasa. Makambo ezali buru. Oyo. Lombo makiaji ya yemba alobi makambo ezali minene. Awa nakati ya ba diaspora awa makambo ezali minene. Awa nakati ya internet, nakati ya TikTok, YouTube, Facebook. Makambo ezali buru. Ale mabanku abimi na polele abimi na mpwasa. Akwe ibuanga yiri ngombo ya gayar. Ayebi sunde yengi ya kosala ke. Ba ninga na ye moko oyo ya tambo lakana bango ya ba sapeur ba yiko découvrir que de biso to tambo lakana moto yo ne moto yo alo baka biso tazana eloko moko na kati ya bongote bango moko ba sapeur ba lobi bango moko ba sapeur oyo ba ninga na ye ba lobi biso to koyi bwanga parce que koyi na kati ya makolo na biso ba ninga oyo ba ko tambo lana ye. Oye bako ye ba yete. Bako miko découvrir que. Me moto a tambo la gana biso tongo midi pokwa o toke na mela masangana ye. Nde ye a considere ke biso te. Te. Ye a considere ke bango te. Maintenant comme. Bango ba mousousu ba zalipe. Ba malanda ngombe pa na ye. Bango ba kumo ya ko lo basiko na nani na ministère de la SAP ke. Yo ministère de la SAP ba sali video. Alobi yo singa bo pardonner Alain Mabankou. Ministère de la SAP alobi to pardonner Alain Mabankou na nikamoni. Bon biso sala ki ni. Ye motazo lande la biso, ye motazo le bake, ye akoti ka biso te, mais biso siko to pardonner. Donc biso do yeka ba joba kaka. C'est-à-dire moto ye alobi na bino ke Ngai na kotika bino te. Bino wazane eloko moko na mutu te. Après asale li bango prière ya ba loge masonika. Asale li bango prière ya monene ya gayar. Bato yonso wa mwani prière ango. Oye asale li bango. Maintenant moto mususu aya ka siko kongona siko ministère de la SAP. Bona ko lubake. Bo pardonne. Te. Me li ingo luba nini ministère de la SAP. E li ingo lubake. Lumière na bino. Et bimisi sikoyo groupe na ye nyonso wana na polele en poisson. C'est-à-dire eloko oyo bato esengeli ba ba ba
baso solo na likambo ezali nini ezali ko bino botambola kana moninga moninga wana akomaka ba livre azali enseignant akomaka ba livre maintenant bino bozala bino ba bino bozala pe makamu na bino ma business na bino mais moninga wana considéré que bino te pardon. Moninga wana considéré que binote. Mais binote yeba kate. Maintenant, binote siko obenga ka moninga ango kewe, azali grand écrivain, azali grand intellectuel. Binote moko mouto ozo benga ye bongo na kata bongo na binote. Ya azali enseignant. Ya avandi na kata France wana. Ba français ba reconnaître yete. Comme azali na kata kete ya reconnaissance, ya ke maintenant, kuna na Los Angeles. Metango ya kena Los Angeles kuna salimu. Akomi konsenye franse na batu bavana kuna na Amerika. Bon, question. Yo vana France. Ba franse ba wangani yo. Ba franse ba wangani yo. Yo vani na kata France ba franse ba wangani yo. Ngamu tanzo lo bate. Wana ye moko ale ma banku mo tanzo lo bake. Bino awa na France boza biente. Ya avani ya kata France wana, ba France ba reconnaître yete. Maintenant ya ke na kuna na États-Unis. Yoko yoke la bato ya États-Unis, ki Congo, ou bien moun kutuba, ou bien ki Vili, ou bien ki Bembete. Question. Ya question na opposé. Ba France ba boye ko reconnaître yo. Yo ke na mboka oyo, mususu. Yoko sani. Yoko oko okonseye bato. Munu kutuba, Lingala, Kikongo, Kilari, Kibembe. Ube yoko onseye bato, Français. Question, isa question, gala zo tout. Me yo, ye a konseye bato Français. Mais dans beaucoup de pays, vous dites la France, bah on a la guille. Monica Zanani, na katia bongo na ye, il faut s'accrocher ne loko moko o ba bengi français. Colon, donc colon. Mais entre temps, ba sengi ye interview, ya le dit que problème ya Congo, ezali ba sapeur moto. Bazo sa, bazo lalisa, population. Ya le bibongo non? Ye moto, ba wangani ye na France. Me ya ke konsenye français. Abo yi na ye konsenye ki bembe kuna. Bino ye bina, nawa lingoloba, bino ye bina Suisse. Na université populaire ya Suisse. Ba yo ba enseignant bazali kuna oyo Lingala okena na université populaire ya Suisse oyo que la Lingala. Est-ce que bino boyebite que na Congo Brazzaville bato ba wuta na bamboka mususu ba yako yo que la na université Lingala. Mais yo ba wangani yo na kacha France. Ba wangani yo ba français ba wangani yo. Mais yo le bi que yo ko kenda kuna na Los Angeles. Il faut que la français ba reconnaître yo. Parce que oza complexé. N'est-ce pas? Oza complexé. Il faut kaka yo laksana batoke. Yo zo laksabango français. Après yi po ko le ba français que. Mengana zo yo ke sa bato français. O wangani siko yo. Moun koutuba o wangani ki bembe. O wangane ki vili. Maintenant, tout nana ni ale mabang. Na pointe noire est à l'université. Est-ce que la pointe noire est comme à l'université? Pour la nino kena kosala, université populaire na pointe noire te. Maintenant, retour à l'issue gaka ale mabangu. Ya le bi ke ya bimisi 70 000 euros. Pour la kosala,
Black Bazar. Maintenant, ça peut être comment on a filozoni, ce qui est filozoni. Alobinin, Alobingana, ça la Black Bazar, on a appelé ça la Ina O. On a appelé ça la Mokote. Oui, mais il y a le banin. Et il y a le bac. Au moins, il y a un projet. Ce qui va être comique, c'est que ça la projet X, Y, Z, va expliquer le projet. Il y a un fond. Maintenant, si on a appelé ça un fond, on va ça Nin. Bakir ko tala ka bato na bango moko. Alibi on gala oso sala na ko produire. Na ko produire bato awa boy. Adi bato na ye moko, akumi ko utiliser bato na ye. Me mbongo o ba pesi wana ya ko pesa na bato nete, ya ko tiamo na kata poche. Me de nobo ke na ko tala nani na Black Bazar wana. Sponsor e zala kanan. Parce que ceux qui ba pesi mbongo, ba koma ka toujours moto a pesi mbongo. Parce que Yazo le bakke, nga na produire Black Bazar, a bimise 70 000 euros. Et ouiti na poche na ye, et la question. Maintenant, soge ouiti na poche na ye te, boke na kota la nani a produire te, nani a zaki sponsor, boko mwona maintenant, moto a pesa kimbon. Ba sap, ye moko a lobi na kat interview, on a lobi, nga na liya kambongo, na kombo ya ba sapeur. Ye moko a lobi. Maintenant, moto a lobi que yé moka liye kambongo na komba ba sapeur. Yé wana komi su ko lobake, me bino ba sapeur, bino bozane loko nini na moutou. E ngana ko tika bino te. Bino moutou wo bebi saka, la jeunesse. Me su ki to tuni nani ye, yo komi su ba sapeur. Yo liye kambongo, sur ba sapeur. Deja ba sapeur ba pe si yo deja, loupemba. Ba pesi yo deja lumière na bango. Yo zo lia nango. Me yo lisu so balu ki yo tuni su ba sape ko. E loko nini bino wo pesa ka na bato. Me ba sape yo mtu wazo futa yo. Ba sape yo mtu wazo futa yo. Se ta di makambo o ya lema banko a ako loba no. A zo ye ba te loko nini ya zo loba. A quelque chose malheur est bon. Parce que ezali nini. Tellement aller ma banque à manipuler ba bande kona yemo ko ba sapeur maintenant tangwango e koki oyo nzamba ko loba que saint esprit ko loba que esprit saint ko loba que non yo ko si batu mingi maintenant siko il faut yo bi manipuler lo bi manipuler ça yazo lia na sima ya ba sapeur azo kote sambongo na sima ba sapeur. Azo sala ba proje na ye na sima ba sapeur. Apre a yiko tu na bango ke, bino eske bino bozala ma yele. Nga nazo buba bino. Nazo liya bambongo na sima na bino. Me bino bozala ma yele te. Angwa nga nazo le bachelor. Aligagi na zena TV. Aloi, le bachelor na pe sombote. Nga kumona nga Clarissa kwa la nazalia na Allemagne. Oyebi Michael Jackson, le bachelor. Oyebi Michael Jackson. Michael Jackson a koyeba manzembo. Mais ako sala pe ba plagiat. Oyebi Michael Jackson a sala nini? Akenda ko kamata nzembo ya makosa. Komo na yenani? Komo yoko yaka? Manu Dibango. Akenda ko dwa nzembo ya makosa atie na banzembo na ye. Maintenant Manu Dibango a mema Michael Jackson à justice. Abinenga yo zali wana. Yo il faut futa. Nzembo na ngai koti na kata nzembo na yo esengeli yo futa. Ba kenela na justice ba futa Manu Dibango mbonge bele. Na ko linga kotali sa nini? Na ko linga kotali sa ke moto a lobi na bino ke ngai na kotika bino te. Bino bozane loko moko te. E komi maintenant momo o ya bino sikoyo mbongo na bino oyo ya dwi bino boko rekupera. Parce que wuti na munoko ya mutu msute wuti na munoko na ye e na kacha video wana ya zo loba ke nga na le mbongo na nzela ba sapeur e bele na le alobi ya lingala. Maintenant, élément wana. Parce que Bino Mozab artiste. Yé pas allié artiste.
Parce que Nandenga Bato Bako n'a pas présenté en gros que non, Yazali intellectuel, les alokouta, les piège. Pour la nid, Bango a utilisé le mot intellectuel, mais pour la barre à baisser, non, les piège, Yazali enseignant. Azali enseignant, ou Yazali qui frustré, ou Yazali qui reconnaître yé, la France était. A moi, yé, a qui enseigné, kouna nanana. Na Los Angeles, a qui enseigné français. Donc, abîmé esclave, yaba français. Maintenant, il faut bâtir que Yazali, un grand intellectuel, a comme un écrivain, a comme un livre, et elle écouta. Un piège. Yazali, un enseignant. Et bino peut enseigner que ça. Bino tout beau ça, enseignant. Moto a aussi ma Bible, a enseigné, Yazali, enseignant. Donc, bino tout beau ça, na. Na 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 dimension moko ya konseigner. Maintenant on va la sigo eloko oyo bino moko mutu bo sali ndenga na bino asapero boko landa ale mabanku. Bo lobi botie ko biso to tia ye azali intellectuel oya l'équipe batonyoso pona biso peto dwa moi lumière et pa na ye oyo ya azali intellectuel biso to za basa bino moko mutu otina likolo. Mais sigo ye sigo ya laxi bino ke bino ozo boko landa ngano bino opesa nga pouvoir non sigo bino ozala nini na kata bongo na bino. Ya sali bino bon. Mais problème est ça te. Mais maintenant si goyo botala e makambo oyo manu di bangu akena ko lobala make Jackson. Abi yo za odi bloko nanga no. Yo ko futa nga. Ye moko a lobi na kati ya video wala ke ya jwa biloko na bino. Filozoni soki filozoni sa peur wana lobi ni. A lobi ke ngana sala na kati ya black bazaba ba pesa nga loko te. Mais le moment est arrivé. Puisque y a fongoli yango, fongoli makamango, oh yako sala bino. Bino moko kena ko dzwaka album wana Black Bazaar wana boko tala, na kati na boko ba komini ba ko koma sponsor, oh ya pesa ki ba 70 000 euros. Mais nos sponsor, oh ya pesa ki ba 70 000 euros wana po na ko sala projet wana, mais ya bubi bino. Maintenant, quand on a la vidéo, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Mais le coup, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu intellectuel, il y a un peu. Maintenant, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Norba de Paris, il y a un visionnaire. Norba de Paris azali visionnaire. Norba de Paris a raté été. Non. Et moto a raté été, azali destin gavé. A raté que yété. Norba de Paris a raté que yété. A lobi non. Yo koko sala biso prière à ma beauté, lokuta. Azong si leye, prière ou ya salaki wana. A lobi, ozali na mayel été. Yo, ozali na mayele te. Alors, iso ki bana na nga ba kota kana l'école, oh, ma banko enseigne ke nga na kena ko lungula bana na nga, effectivement. Biso awa na Allemagne, bana bazo kenda na jardin d'enfant. Maintenant, la kati ya jardin d'enfant, wana bakmo lo bana bana ke, bino, bo landanzela ba LGBT. Bako enseigne ke bana mikile na kati ya jardin d'enfant, ke bakmo lo bana bako LGBT. Ba paron ba yoki makambo ango. Ba paron yon so ba bimi na libanda. Ba lobi ha? Bino bo lobi ko bino bo vana kanabana na biso. Wana makambo bino opesa kanabana na biso. Lokuta. Ba bimi na libanda ba paron ba bimi na libanda le biso to makambo ba LGBT etali biso te. Makambo ba LGBT etali biso te ba paron ba telemi. Ni ango oyo. Ba parents mususu tellement na kati ba bongo na bango ezali awa pe nazo indexe sikoyo baninga oyo ya lema banku oyo bako mona ke alema banku azali petit frère na biso alema banku azali petit frère na biso lokuta ako lia binombongo ako komba ba projet na ye na kombo na bino et comme ba lo baka ke na tango ango ekokoka. Ma kambo nyoso ya zalaki voile koko masiko dévoile. E yango yo,
bino sikoyo bo sutuki bolobi i o kaka moto biso to ko reconnaître yete mais azalaki na bino wana depuis kala azo lia bino bambongo et tango bino bo vérifier makamango sikoyo parce que awa ba pesi bino sikoyo pe ta mon passage ba pesi bino pe se mon passage pendant le bana bino ko mais bino bazo utiliser que lumière na bino depuis kala bazo bomaka bino depuis kala bazo massacrer que bino depuis kala ba infiltrer bino depuis kala mais bino bo tikala kaka que non wana petit frère na biso nga na sali grand frère bo tikala kati énergie ya petit frère na grand frère mais il y a ça les cas déjà niveau wana azo sala ba projet na ye na komo na bino et bino pe bozo landa ye mais plus que pona nini mais pa, ezali ka likambo ya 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 oyo bato na kati ya bongo atie que wana petit frère na nga azali azali intellectuel azali na likolo bino mo moto tie wana mazali intellectuel te azali intellectuel te atika pe ko yo makamba sap te mais bino otiki ye alo bela makamba sap pona nini na kombo ya ke wana petit frère e makambo yo bato ba reprocher ke bato ba sara politique na kombo ezani bato ba reprocher ke ba congolais ba reprocher ke bato ba sara politique na kombo ezani ke bango batia kuna na sasulonde batia bandeko na bango no mais bino na kati ya sap bozo sa la même chose c'est-à-dire na dokumo lobawa na entourage ya mabanku c'est-à-dire bango batie ke wana petit frère na biso ye azali intellectuel parce que intellectuel wana mo intellectuel wana na ndenge ya entourage ya mabanku ezali ke moto akomaka ba livre azali intellectuel mais na ndenge aclari sa kwala intellectuel azali moto azana oyo azana na sagesse. Or, bango bazo confondre moto azana ba diplôme que azali intellectuel. Moto a komaka ba livre, mais ba livre yazo koma, ezali yazo sala mosala oyo yaba librairie. Bazo loba nazo pesa yo orientation que comment boy sala boy kenda boy tambola boy sala boy. Message nini, oh bino boy yebi, oh yama banko e pesa impact. Message e pesa impact, oh yama banko ezali oyo yalobi que bino ba sapeur bozane loko mokona mutute. Donc, makambo oyo entourage ya mabanku, eko sala par rapport ya mabanku, ba duye mabanku ba tina likolo, ezali kaka modele kaka moko oyo na Congo, na Sasulonde, ba zui bato ba tiwana, ba lobi ke, bango baza ba genero, e bango bazali ba président, e bango baza ba député, bango bazali bwe, alors que en réalité, bango baza biloko wana te. En réalité, bango baza biloko wana te. Moni, maintenant, tango, allez ma banque à quoi il boit, banane à quoi il boit, les bangons n'y ont pas, à quoi il boit. Maintenant, le quoi la bangon n'y ont pas, à quoi il boit, bangon au sani, bangon à quoi il boit, dit ma tête, bangon à quoi il boit, pour aller ma banque, ou à finir bangon les sous, à moi la bangon, bakou, bimasco, moko, na moko, na moko, pour la couillère, si vous se justifiez, à moi la sigoyo, le ministère de la SAP, bako, y'a le banaye que. Pardonner parce que yo ozali moto ya nzambe biso nyonso tout ozali bato ya nzambe ezali kaka Annick Bertin moto azali moto ya nzambe te non même moto ayi koloba na ke pardonner wana yeba aza moto ya nzambe ezali orientation o moto ye moko azokamata biso tout ozali bato ya nzambe omoni e komi sikoyo Annick Bertin yo ozali moto ya nzambe pardonner biso tout ozali bato ya nzambe e nalobaki boye nalobi batata bamama bandeko tokomi na ntango ya aire du verso tokomi na aire ya autonomie ya moto e moto akobanga moninga aza te na kati ya bible bakoma yango na livre ya hebreu alobi na ntango ya suka c'est-à-dire na ntango oyo ya aire du verso na ti mayele nyonso tu na kati ya motema na yo e makambo nyonso tu oyo ezalaki voile ekokoma sikoyo dévoile et to komi na ntango yango sikoyo. Donc bato oyo bazali na ndinga bakokindomela masanga na alema banku bango mpe bayiri ngombo maintenant il faut basauve baface na bango bakosala nini mais il faut maintenant baba na koloba moko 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 moko
Oui, allez ma banque, allez bien terre, mais à la fin, est-ce que ma banque a zakanabino? Oui, à ma banque a zakanabiso. Et nous, le bakaïza, moutouna bango, cible la banque zanani, et zali, Norba de Paris. Lumière, il y a Norba de Paris. Et maintenant, botika, boye bakake, cible la banque zali, Norba de Paris. Maintenant, hier, allez ma banque à l'objet que Niarkosa a tiganini. C'est-à-dire, ya yo karalinga la te. Allez ma banque à yo karalinga la te. Niarkosa a l'objet boy. Allez, vous m'avez dit Congo, Brazza, na Congo Kinshasa, et zali karambo kamoko. Wana li loba oba tiki bino. Angana na loba kana batoke. Mais Annick Bertin, fortune oyo zalango. Et Zalim Bango, oh, et la banque, t'es? Papa m'a pas ça. Marcel, Annick, Bertin. Papa m'a pas ça. Marcel, Bertin, Annick. Kozala, fortune na yo. Et Zali, message. O yozo pesa na bato. Nyango, o yoko tika na bato. Mais pas na ma banku, il faut ya mwana ba immeuble, il faut ya mwana mbongo na banque, pona ya sala ba projet na ye, o yako yaka siko ko sa ba sapeur. Maintenant, tout na nena le ma banku. Yo son bandako no, yo le bico, nga son bandako. Bon, nani a tongi bandako wana. Ezali Norba de Paris. Parce que Norba de Paris, Ezali maçon. Yo pano bi misambongo na yo, osomba bandako. Maintenant, na tongi ndako wana. Ezali Norba de Paris. Maintenant, yo sigo retourne à sigo yo, na Norba de Paris que yo Ezali sapeur, parce que Ezali obi na ye, yo otiki nini. Mais ba bâtiment yo, surtout obi no mona kanakata le monde. Mais Ezali Norba de Paris, motako a salarango. Et là, on dit que nous Norba de Paris, après, c'est sur la bateau. Oh, Azali, Azali, quand tu as une société, il y a une ambiance. Bon, on dit que Norba de Paris, après, ça nini. Puisque le bâtiment, c'est tout à Mokili. Et Azali, Norba de Paris, c'est à Salaran. Donc, bien on va considérer que moto yo, le mec Azali enseignant, mais Azali a savoir vivre. Te. Azali enseignant, Azali a savoir vivre, t'es. Bino, vous considérez. Mais mon toit, ton rabandako, oh, et pas bino, yon, surtout, bon, lalaka. Mon toit, ton rabandako, Azali Norba de Paris. Mais bino, vous considérez Norba de Paris, t'es, bon, le bic, Azali voyou, parce qu'Azo sala nini, Azo sala, Azali artiste. Mais parce que bino, vous kenne rabat théâtre, t'es. Parce que, awa, si go, et moi, ni sami que, baton yon, so, oh, bako, le bako, Biso tozali na sima ya intellectuel et alema banku parce que bako s'identifier na ba diplôme na bango bango bazala ngo donc qui dit diplôme qui dit ozali intellectuel te bokenda kana na et pas bato basaka ba théâtre so oko kenda sikoyo na théâtre oko futa mbongo mais de nombreux tala sikoyo et loko nini Norba de Paris à sala. C'est-à-dire, au lieu yo que dans le théâtre, que dans le bongo. Entrez au foot. Au côté, au tali, si vous avez un théâtre. Mais, Norba de Paris, a avez un peu de temps pour faire. Norba de Paris, a avez un peu de temps pour faire. Norba de Paris, vous avez un peu de temps pour faire. Si vous avez un peu de temps théâtre, vous avez un peu balabala yo fele. Norba de Paris, à Colac Sabino, que Bino voyait ma musée. Est-ce que Bino voyait ma musée? T'es, Bino voyait ma musée, t'es, Bino voyait ma intellectuel. Oh, y'a, comme un livre.
Bon, mais message intellectuel, en Zanine. Bon, évitez. Maintenant, bah de Paris, à Zola, ça va être un balabala que tu as la botte à la musée. Hein? Au lieu de foutre un bon, on a qu'on a la musée, botte à la musée. Ngana Zola, ça va être un musée la balabala. Et ma cambo, oh non, bah de Paris, à Salaka. Bah tu vas qu'on a foutre un bon million. Bon, à Rokena Rotal, on a qu'à faire un théâtre, bah qu'on a Rotal, on a qu'à faire un musée. Mais yo, tu sais qu'on a ni qu'on a un musée, t'es. Yo, tu sais qu'on a ni qu'on a un théâtre, t'es. Mais, non, bah de Paris, Azo pesa yo ango yo fele. Maintenant, il s'y a azo zwa mapamboli. Ils allaient nord de Paris. Parce que azo pesa batango fele. Nord de Paris, azo la kata calcul te, le kola lè ma bankou, oyo akoki, akoki ko tia université populaire na pointe noire te. La pointe noire, ils allaient université te. Ya koko tia université populaire na pointe noire te. Ya ko sala nini. Il faut ya produire nani, a produire nani. Black Bazar na ye. Et tant que yako produit Black Bazar na ye, après akumo finga sigoyo, batonyo so tout o ba yema na katia Black Bazar, Bazar banani, Bazar ba sapeur. Après ça, bango yon lokote. Bino o si bon moni musicien o ya Congo Kinshasa, o ya Congo Brazzaville, o ya zo yema banzembo son gaza la sapeur. Bino so monango. Men da tango sigoyo ya zo lo bake, bino ba sapeur bozana nini, mazal lo ba la ba musicien, oh, il y a moi à soutenir que, mais bien ma musicien vous en a nini. Angwana, non, bah de parler à l'objet que vous en a maillé l'été. Sauf que vous en soutenir, frère. Bon, frère, et tant que vous avez dit, ma ba, chou naïe, à salah, à l'autre, à la drani. Aïe, à motarala. Mais au fini d'affaire, la kati. Angwana, non, bah de Paris, à banda, que le bel à ma cambouille, à l'aime à banco depuis Kala. Alors, il y a un mobile qui est mal à mouté. Il y a toujours un banque qui est mal à mouté. Il y a un banque qui est non? Parce que ce qui est mon azo loba, bino bozo mwana est là comme soussou. Mais bino zo mwana lumière na yete. Bino zo mwana tek azali visionnaire. Bino zo mwana tek azali l'icolo. Bozo mwana ngote. Mais bozo finga ye, o yazo pesa bino. Ma cambo est le canacate de théâtre. Ma cambo est le canacate de musée. Azo pesa binongo fele. Donc, Zambé, Azo Pambola, nord de Paris. Et Alain ma banque, si quoi abimina ni, abimina poulet, abimina poisson. Et si quoi yo, banani ba zo yo gomote ma passi, ma ninga o ba vana kanaye. Bokenda ko yo kanaziana TV, le bachelor nega zo loba. Mais mote ma passi. Alors oui, non. Bon, qu'il y a un yoka, ben moukacha. Alors oui, non. Donc, il y a un tambour, il y a un moto, yo. Alors, il y a un zazoba. À quelque chose, malheur est bon. Maintenant, il y a un sapeur tout. Bon, il y a une lumière, il y a un brillé, il y a une lumière, il y a un tout. Il y a un ministre, il y a une politique. Na bato bino moko bengi ko bazaba enseignant. Bango wana nyoso bazolanda étoile ya nani? Étoile ya basapeur. Bazolanda soki bino boye bakate ke bino bozaba nani? Bino boye bakate a partir ya maintenant boko ye bakate bino bozaba nani? Le bachelor, il faut boye ba bino bozaba nani? Dignité ya moto bakakola kango te. Ben mukasha, dignité ya moto bakakola kango te. Te. Mais ndenge ya kakoli bino. Ezama watu. C'est-à-dire, non seulement ya kakoli bino, mais bino pe, bobimi na mpwasa. Parce que, Norba de Paris a quoi expliquer bino ango depuis Kala. Dignité ya moto ba kakola ango te. Dignité ya moto ba kakola ango te. Te. Et maintenant, si vous avez une valeur, vous avez une valeur. Et maintenant, si vous avez une valeur, vous avez une valeur. Maintenant, vous avez une valeur. Bon, moi, non. Je vous dis que, ben, mon cachet, il y a un loba. Bachelor, il y a un loba. Mais, allez, ma banque, il y a un loba. Quand?
Maintenant, Norba de Paris a dit là qu'il était monté à Koloba net hier à Koloba. Tu comme la ère du verso, tu comme la ère il y a autonomie à moto, tu comme la ère il y a TikTok, tu comme la ère il y a Facebook. Oh moto sur avant dans qu'on a du micro à Koloba. Mais destin gavé la pression bot. Destin gavé a dit là qu'il était à kota qui na kati kuna beta qui mbata monene. Destin gavé a dit là qu'il était à be à kota qui na kati interview on a pensé qui mbata monene. Il faut bino boke na kota l'interview wana. Bozala be lemon nyonso na maboko na bino. Maintenant bo yo kasiko yo et loko oyo le bachelor a lobi. A lobi ngai na ngai ko projet a dans la projet na ye oya lingo fungola magasin ya na Amérique. Maintenant allez ma banque a lobi na ye que oui, ils allaient bien parce que ngana zalo enseignant. Bana o ngana enseigner que ba lobela toujours makamba sap. Maintenant le bachelor na zo lo banayo. Au moins, côté Oyo, il y a l'ingarabinoté. Il place où Oyo le bâtiment. Au moins, il y a un temps où il y a Zana Lupemba. Moninga, on a Zana Lupemba. A Zana Lumière. Il y a un peu de temps où il y a un peu de temps. Ah, l'espoir n'a pas de temps. Lupemba yabino. Mais bino quand vous allez dans la logique, Oyo, que vous avez un petit frère. Bozo mwana te ke ya zo lula bino. Bozo mwana te. Parce que bino otie kaka ke. Wana petit frère. Biso a grand frère. Wana petit frère. Yango mo te aveugle bino. Mais yomo ko lobi yango. Ope si réponse. Pona nini ya lingi bino te. Ya lingi bino te. Bino bato boye bilo bachelor te. Bo kena na ziana TV bo mwana wana. Interview o ya pesi. C'est-à-dire. Ba élève. Et pas ima bankou. A enseigné que kuna. Ba lobelaka ale ma banku makamuna bino. Ya ba sa peur. Ta la kanda ya ma banku eza la place wana. Kanda ya ma banku e wuti na epa ya enseigné ke. Parce que sa peur a passé que inaperçute te. Sa peur a frappé que. Et puis a tika kapé énergie na ye a ningisaka, a ningisaka. Au moment de Jésus-Christ, a ko ningisa. Jésus-Christ a ko vana banani. A ko vana basa bandumba. Jésus-Christ de Nazareth, a ko vana na banani. Na bandumba. Na basa bandumba o bazaki na lupemba. Jésus-Christ a ko vana bango. Maintenant, yé allé ma banque, azo vana na bino, parce que bino ozana lupemba, parce que y a yo ka basango na bino, kou ne pa yon enseigne ke. Maintenant, ele ki trop. Maintenant, tango, elema o ba bengi destin gave a ye, kolobana ye te allé ma banque, si ka politique yo yebite. Allé bi, ah, gasi koyo, bako du mninga bondegeni. Maintenant, la souka, il fallait abîmer sa le kundo en gros, siko, nyon, sotu, et yako, bimanapolé, le nan poissa, que, bino, gozana, ni, na kata, moutou, azali frustré. Parce que, la université, kuna, soke, na université, et pa, y a enseigné, que, kuna, l'obéla, ke, tongo, midi, pourquoi, kama, kama, ba, sa peur. Parce que, c'est sûr, que, pa, y a enseigné, que, kuna, l'obéla, mais, yo, vraiment, azali, congolais, à Brazzaville. Té, ba, mon, la, ke, flou. Abite, yo sa yu Congolais à Brazzaville. Parce que ma Congolais à Brazzaville, l'obis au Molande, mon ba sape kwa na, yo sa Congolais à Brazzaville. Azape Congolais à Brazzaville. Angwana kanda wana sikoyo, il faut sa ni, il faut sikoyo, abim sa go sikoyo. Maintenant, ba ninga moussou bakoumo etoufeye. Bakoumi ko protéger kwa. Ko etoufeye bakoumo yo protéger li kambango sikoyo. Mais trop tard, asa abimia na polé, abimia na poissa. Parce que la carte à Congo, il y a complicité entre Bato Oyo, Bahouta en Afrique de l'Ouest, Oyo, Bah Français, Bah Memaka, Oyo, Bah Kolawana, Bah Kokona, Bahouta en Afrique de l'Ouest, mais Bahouta, Bah Koliwana, Bah Lobalingala, tout, mais Bah Racine, Bah Racine, en Afrique de l'Ouest. Maintenant, Bato Wana, Bah Kokako Vanda,
kovanza makamu na bango lokwa ba kongole oyo ba racine na bango ezana kati ya kongote ezalo kula nomba de Paris pona nini bato ba bimaka alora ye azali moto ya Kongo Kinshasa maza moto ya Kongo Kinshasa za moto ya Kongo Kinshasa te ni arko sasa lo ba ke bon moni Kongo Brazzaville na Kongo Kinshasa ezali ka mboka moko. Bon, maintenant est-ce que nomba de Paris azali étranger te bato bazali ba étranger azali bino parce que moto yo azana ba racine na kati ya Kongo wana ayebi Simon Kimbangu ayebi ni arkos ayebi André Matua ayebi Bweta Mbongo ayebi Mbanza Kongo ayebi Royaume Kongo ayebi loko na tu. Maintenant est-ce que Belinda ayesa awuta na Royaume Kongo? Non. Ba Belinda ayesa ba yesa bazali bato ba wuta na Afrique de l'Ouest. Basa ba Cameroun. Ba popo. Dontan to le baboza ba Afrique de l'Ouest wana passé ça to baza ba popo so baza ba Camerounais so bino yebite. Ne bino ngo bo yebi ba racine na bino. Ne ba yesa bazali bato oyo tango to zo kola ba ye, bato yebi ke bango baza ba popo to benga bango ka bino baza ba popo. Et ça va bête. To ko finga bango te to ke lo lia ba mikate kuna to sa nene. Donc to ko finga bango te. Mais baza ba déconnecté pona nini ba racine na bango ezana kati ya Congo te. Baza ba déconnecté. Maintenant ba zo ko kate le ko baza ba déconnecté énergie na bango e ke chlore te le ko la moto az o ba source na ezana kati ya Congo. Différence ni angwana tango to lo ba ke moto wana racine na ezali wana te. C'est-à-dire akoki ko chlore te le ko la moto ba racine na ezali wana. Niango sikoyo boye batu ba telemelaka nord de Paris. Mais nord de Paris azala kati ya idéologie batika ke Congo Kinshasa ezaka mboka moko. O bala na kati ya Congo Kinshasa, o bala na kati ya Congo Brazzaville, ezaka mboka moko. Mais lona na za étranger na kati wana. Mais bino to boza ba déconnecter oyo ba racine bino tika la en Afrique de l'Ouest. Donc bino mo attaquer nord de Paris, te bino vous pas attaquer ba français. Oyo ba sala ba sangisa oyo bino bozali bato ba vodou. Bino bozali bato ba vodou e bozali bato ba vodou. Bozali bato ya Congo te, bino bozali bato ba vodou, ba racine na bino ezali kuna. Et maintenant si go bino poleo bino poisa. Ezala kata politique wa. Donc, eloko ni na lingina loba. Na lingina loba ko bato nyonso tu o ba wuta na bango na Afrique de l'Ouest. Ba yebi ke bango ba racine na bango ezali wana te. Maintenant ba ko loba ni ba lo bon. Le gars biso sa soulant des ali biso to tinga makaka na sima ya sa soulant de pona biso mutoto zala mokonzi bango wana interprétation na bango que bango bazala mokonzi mais tango bango bazala mokonzi wana est-ce que bazala lumière te mais non osa nini bako landa siko yo bato oyo racine na bango ezaka na kati ya Congo ba tinga mana bango pona kojaka koyibaka lumière lupemba. C'est-à-dire, ceux qui vont comprendre ma cambo, oh, les canines à Katia, ma bancou, na, norba de Paris, bon, vous comprendre une dégagée politique, on est fonctionnaire. Donc, étouffa, bana yamboka, oh, bah, racine, bango zali wana, bango pe bazali, bana yamboka, mais bana yamboka, y'a Afrique de l'Ouest, na, à Soudan. Tango, bah, guerre, et ça, la maka, bango, bah, j'aura toujours direction Afrique de l'Ouest. Bon, t'as la yu. Omwete, bango ngu. Bango nyo so tu oyo, bakoko na bango bankaka na bango bakuta na Afrique de l'Ouest, bilama na bango ngoyo. Donc, ezako finga te. Ezali kwe fo bato ba yeba, avant Afrique équatoriale française, et loko nini zala kawana. Avant. Mais là, il faut pas yeba pe, Afrique équatoriale française ezali nini, Afrique occidentale française ezali nini. Bongo maintenant, si vous comprendre, Makambo Oyo, Norba de Paris, le ministère de la SAP, a ça organisé, biloko nyonso surtout à Koulakisa. Alors, le buisson de la SAP, mais Bango Bazali, Bato Oyo, Bazali Bawusa. Et ça m'a bête, Bazana style na Bango Moussousou. Mais Moto Oyo, Barasin na ye Zali Mbanza Kongo, Kuna Azape na style na ye Moussousou. Mais allez ma banque à Congo au Liban affirme na Belinda y est certain que y a à Congo le Liban bakamboya Royaume Congo.
Moto akoloba makambo ya royaume Congo ezali Belinda Yesa, ou bien Belinda Yesa akoloba makambo ya bakoko na ye bakaka na ye oyo bango bazali ba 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 popo. Belinda Yesa akoloba makambo oyo bakaka na ye oyo bazali ba popo. Akoya akoloba makambo ya royaume Congo te parce que aba incarné en goté. Me bandeko. Donc ezali nini? Bango ba yebi que bango ba wuta na Afrique de l'Ouest ba yebi bana na bango ba yebi bango moko ba yebi que biso to wuta na biso na Afrique de l'Ouest zali bato ya wate mendo il faut étouffer bato ya awa pona ba tala kaka biso ba mona kaka biso mais bino bo moni no ben mukasa allo bini allo que bango ba kokena Afrique ba kokena défilé et bango sikoyo il faut nzambe na bango zali wili etoka. Est-ce clair? Nzambe na bango ezali wili otoka. Déjà bazali contre idéologie o ya sap. Sap ezali na ni dignité ya moto. Mais yo koko lo bate que nzambe na yo ezali wili otoka. Donc bazala kati ba code té. Angona ministère de la sap alo bakabo bon, bazana code té. Na suksa ne lokulu. Bo moni trésor mo pa o azalaki na roga roga place moko no. C'est-à-dire, so ki bo comprendre makambo o elekani entre roga roga na trésor mo pa o, bo ko comprendre maintenant makambo ezo elekana ya lema banku na norba de Paris. C'est-à-dire, bato o ba wuda na Afrique de l'Ouest, bango ba linga ko kangaka, bato o ba nasina bango ezana kati ya Congo. Alors que tu fais kango. Angona 13 ans au power le baki que té roga roga. Yo ban bino bozaba popo. Et tant que 13 ans au power le baki que bino bozaba popo. Bon monaki roga roga le baki sous parce que ils ont la vérité. Yo koki ko wanga la identité na yo té. Et maintenant moko yeba que Alain Mabankou azali na ba racine na ye na kati ya Congo té. Moi, je suis fatigué, je suis fatigué, je suis fatigué, je suis André Mathieu, je suis fatigué, mais parce que je suis en train de me faire. Maintenant, le bachelor na Zena TV, à la fin, na suka. Ba la kisi maintenant, de genini, Alain Mabankou, azo lobe la makambala sap. Donc, babimisi yé siko na Zena TV, babimisi alè ma banku na polele na mpwasa. Oyo a infiltré la sap, oyo azo lobela la sap, oyo azali na message moussousou te, message na ye ezali kare ya la sap, alors que bankaka na ye, ezali ba André Mathieu te, ezali ba Botambongo te, bankaka na ye soge, ezaba nan to yivite. Donc, Zena TV, na ezali wana, Zena TV, abimisi siko yo, Alain Mabankou na polele na mpasa. Zena TV abimisi Alain Mabankou na polele na mpasa. Yiringombo ya Gayar. Alain Mabankou. Aba infiltré ba sapeur. Basuki. Mateli les yeux sikoyo.